m'appelle encore, je dois aller travailler, je suis à la kermesse de Fikine à Lemba. Donc, tu auras un système là, je te bloque. L'homme qui a mis l'eau de coco, c'est papa chéri, Jibem Pianamukulu Abankulu. Hé, je te bloque. Est-ce que Fali Poupa Aïbi crie à Jibem Piana? Est-ce que Fali Bakabelie crie wana? Parce que en 2018, Jibem Piana Zalaki n'a affrontement, soit confrontation na téléphone, yena fan ne moko boisoki na Londres. Basolola, et puis Jibem Lobaki, je te bloque. Mukolo Masolo, Jibem Piana. Ye kaka, on va redémarrer le monde. A Kabeli Batu Penza, Tepesi Batu émission. Un mois, soit demain, Batu Bazako Lobela Makambo, ya ko redémarrer le monde. A l'obipe, thérapeutique, musique, oyo Bazako Beteza, thérapeutique. Lelo Sika, tellement que Batu ya Fali, basé sa la confrontation na Jibem Piana. Chaque jour, naza sir que Fali ayoka kamakambuana. Mais na misimini tchoshika, pon na ko prouve ta mousu Jibem Piana, a zui titre ya générique ya Jibem Piana, a komisi ango générique na ye, je te bloque. Bon landa ba émission ya Jibem Piana, na ba concert ya Jibem Piana, depuis 2018-2019, Ayembaka, je te bloque, eza cri fare ya générique na ye, o eza koubima na album, oyo, ya sika. Mais, na po, forte surprise na ngai, na moni Fali deja a welisi, a zuye loko, a komisi ango ya ye, a bandi ko sale lango, ba promotion. Fote ya inspiration, eske Fali aza ko zanga inspiration? Inspiration nini oyo, a zangi po abimise loko na ye ya sika. Au moment na lobaka Jibem Piana za unité de mesure bobanda bo kondimela ngai Jibem Piana chintuka mukulu wa bankulu unité de mesure bomoni Fali makambu ya Jibem nyoso Fali alandaka akanga kayango meme makambu ya tokos kitoko kaka Jibem me Fali aziango selango tokos musique c'est que passé nyoso ya ba musicien oyo eza présent ya Fali Poupa. Passé ya Jibem Piana mukulu abankulu mukulumpa eza présent ya Fali Poupa. Et si ka Jibem aza ko nyata, Fali na komate. Preuve aneke al nzembu oyo tozo yo ka bloqué obi je te bloque so za ennemi je te bloque. Bolanda ba musique ya Jibem ba concert na nyoso aza ko beta je te bloque. Eza cri ya Jibem Piana. Fali Poupa Aïbi. Yango nebi sakabino, via Fali eza mouibi, on dirait ki mouibi na ki ya jeunesse wana, azo continue nango tina ki mukolo. Aïbi deja kri ya batu. Eza kri, album ya Jibem eza kobima, mais azui kri na ye na kopo asa la confrontation. Fali alinga aza mouto aza ko vivre na polémique. Vi na bango eza ya polemiki kaka. Vi ya artiste mobimba. Yango mto, olio mto lo bako salaka 80%. Ozako zanga pe inspiration ya eloko ya pamba loko la generiki. Poto mwona kana ba, na Kongo wana, eza place oyo mu batwe bele baza kana bakri. Bakri eza la kana balabala partout. Me ya Jibem Piana kande yo kozua. Kitoko kaka yo zui. Ozui sikalelo, jete blok. Ozui yango, eza na ba video ya Jibem Piana place ebele na ba réseaux sociaux. Na chele bino deja na introduction, na za ko chela pe bino boko banda ko tala yango, Jibem, kutu eza seri moko boye, tutu kaluji ayaki na kosera Jibem Piana. Je pense que desde 2019, ba beti yango na jata misini na mizi, nani, atalago mususu kombo kiminga, ba yemba yango, jete blok. Bakri yango, jete blok. Yango pe Fali Poupa alandeli kaka. Titre wana na dansi yonso. Doke debi loko ayibi Jibem Piana. Dansi ayibi pe Jibem Piana. Generike na ye. Ba malobo na lobaka. Soit diza o nazanganga muno komabe. Me en tout cas verite yango yo. Sika yon mutu. Oza numero 1 na Afrique. Kala. Oza la gine numero 1 na Afrique kala. Et puis bazako beta yo place nyoso zo kende bazako gagné yo bazako gagné le loco mi Afrique francophone. Afrique francophone yango pe soto che bana ayana kamura ba inosbi ba erichota nabe ozoko kabangote. Oza numero 1 na kamunini yango Jibem Piana lobaki
trafic et influence. Ba media ya lukuta, o baza ko mema mutu na mutatana ki media na ya lukuta. Yangoza ko meme la fali pupa, ba mal chance na ba erere. Nzembu oyu, ba waru bozolo ba ke fali asali bien. Bo pesa jibem piana merci, puisque za kri ya jibem piana, ezape danse ya jibem piana mukulu wa bankulu, mukulu pa. Donc, batu oyu naza ko loba ba fali pupa, boza oza ko sespire na wenge ya BCBG. Il ne faut pas qu'on se voile la face. Makambo oyo fali azo sala, azako yibaka mingi mingi pa ya jibe. Preve za lelo bozo mona, jete bloke za makambo ya jibe. Kongolende ya bosa na kambangu mbangu. Makambo oyo mutu nyo soibike, jibe za laki na konfli na mutu, na fane na eso ki na partiri ya Londri bazako solola. Jibe alubi jete bloke. E umela kite asali pe kri na ye jete bloke. Sankara dekuta pe wewa aleka ki kusala babiloko na kuimite jibe. Lelo bozo bosana, si kama kambunyo se bokomi kosa londire, fali mutu, yo sala boy. Pandake fali, seteke petit volere, ataka muibi ya bakri ya batu, kaka muibi ya banimasyo ya biloko ya batu. Apar kuyiba, apar lukuta weza anture na vi artistiki ya fali, fali ya kosa lelo kwa taya malonga, tena miziki na bisho ya Kongo. Aza kwa mporte loko tena miziki ya Kongo. Aiba mabele lisi nzembu. O biloko soki nzoto, ezake pe eloka kaba ya kohiba. Lelo azui bloke, jete bloke ya jibe mpia na papa sheri. Sika fali ozana eloko nini ozako memela batu. Apar ba chantage ya pamba. Awa jibe mpia na lubaki ovare de mare le monde. Ozui ba peti na yo ba ken pia na ba mbutalikasu en papa en artiste oyo ase amizongi si penda zoba, amizongi si penda na mabele kaka pona kusuteniri fali, pona kaka koloba blukuta na barizo sosuba blukuta ebele. Pardon. Me, malgre ba lukuta boza kubo mema na rezo sosyo, la verite fini toujours para yako bima. Bozo mema lukuta na ba vitesi ya makasi. Mais au affaire des comptes, bozoma na ba vérité za koya ko toujours ko bima. Awe ezalaki eloko muke, o jibe libumu, jibe basali e boy, daere boy ba ko demare nini. Bofingi kutuke, jibe aza divorcé pona ko zala incapable, irresponsable nye mwasi akimaye. Bozako bosa na ke fali même chose aza divorcé mwasi ali boso akimaye pona buzoba. Mais jibe un papa responsable, ti lelo malgré divorce, c'est un homme qui a été toujours intègre. Un homme qui a toujours été là pour ses affaires. Banane yon souba silisi classe. Banane bango tout bazana ba université. Bota la sika bana ya fali. A part mi balea mwasine ali boso, nana kechap, nani nikimenga Barcelona na pesi mbote. Double brassard. Bongo oyo. Bana ya sika, bazo sala likambunini ya grave otozo mwona. Bafani na France kwa bazako yinga. Memutu lokola, jibe mpia na veke bana na ye. Mama azala teme bana bazako tre bien edike. Bana bazui, jibe azako zwa soin na bango, edikasyon na bango, lelo bazako sisa ba klasi. Bazako sala pe makambu abikamwa na Kongo. Fali azo sala nini na Kongo. Bana ni bazo sala nini. Bo tika ba distraction, puisque soki bozo koka mutute, il ne faut pas okotaka na makambo ya foyer. Mingi bino bozo soki muta sali likambo, bosepeli na ngote bokomi kofinga ka batu na ba foyer na bango. Awa jibe alobi aza bazako redemare le monde. Atangi pe kombo ya mutute. Alobi ke makambo ya Maître Gims eza makambo ya kosa lekate. Abeta na Stade de France. Alobi ona ni daju abeti soki na Parc des Princes. Wana purukweza kusua bino. Jibe abeta Olympia, abeta Zenith, abeta Bercy. Jibe. Pe, utan wana YouTube pe zala kite. Me, plein. Jibe, mutu abeta pe ba kosere bele. Wera. Abeta Bercy, abeta Zenith. Pso pli de 4 fois. Le sel Congolais, ou abeta Zenith 4 fois. Afile za wera son. Na ba double, koutu double. Et puis, mutulokola jibe. Boba na kofinga, boba na kolakisa ki fali, se fali, oui, fali pour rien pour na bino, ba wario. Mais,
aza a cause la paix et le côté liboso batu misu puisque ce batie jibeawa batie pe fali bobi boyemba akokate makambu oyo jibe a sala na vie a fali bino ba waro bozoye ba ngote botala ba videos na ba YouTube et sika fali aza ko ko sala promotion ba nzembo na epa ya jibe me makambu wana nyoso boza ko ye bango boza ko sala ko ignorer et puis bokomi ko finga tin mwasi ya jibe boza ko finga bana na ye kaka pona ko lobaza ko redemarrer monde alobi pe kombo ya mutute mais lelo bino kaka batali boso ko yiba nzembu na ye bino batali boso sika ko zwa ka bakuba nzembu na ye puisque na mini choyo mutu ayibi muninga nzembu eza fali pupa nzembu wana ya jete block eza na ba concert nyoso ya jibe mpya na boko mon boko yoka ngo soki boke na concert ya jibe mpya na nyoso beti na 2019-2020 kri wana eza ba kri fara ba nzembu na ye ya ba concert na ya ba sebe nyo za kubeta wana chaque jour na ba danse eza wana o na lobate jibe aza charismatique jibe aza muzishe oyo aza kosakana na ete atoka nazo chela bino parti mususu ya concert ya jibe bo savure yango ba pibo pes bo jije soki na kosi so na kosite one ensemble zanga mtu na bino dilmas na lobaka